Tikioté, Zabitumba, Nzamba Tikioté. Écoutez, Bible, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Bitumba Eyaka, la Bitumba Eyaka. Bible. HP Media. Na monamba la moko a betinga lokola nzete na moko. Maintenant quoi betinga nzete letana na kita basi na tokola le boye na moni sumoto tena basaki na biloko na nyonso eke Jésus ba yinga biloko nyonso ba yinga basaki ba yinga biloko tilolo na zaka na moi cicatrice mona na loboko nenga sima deko nzete ba betangai ba bazo lo bate bilongi la mako so mona na te na yeba te ya monde ténèbres to na HP Media, la chaîne qui vous édifie. Gloire à Dieu. Shalom, shalom, shalom. Que Dieu vous bénisse. Zambé apambola bino. Bandeko yo bozolanda ngai et puis bandeko yo bo continuer à kolanda. Zambé apambola bino, Nzamba apambola bana Nzambe nyonso. Bano na nkata kana nzela prière, na nzela bangomba, Nzambe apambola bino tango nyonso bobenga bo pesa ba sujet de prière. Yango lobaki tokolemba bino te, bino pe bokolemba biso te. Nzambe apambola bino bino bato boza branché na EHP Media. Nzambe apambola yo en tout cas landa biso lisusu na bokebi. Na yeko zonga lisusu ko lobana o etali témoignage batebele ba bisinga papa. Pour nini oumeli susu pour la témoignage tous aki na matin ba prière nde nazo te yobo et nazo pesa témoignage ko na ndako uta na ngomba nde na yeli susu pour to partager na yo eloko oeza montu ya makasi Nzamba pambola yo. Je vous aime beaucoup la lingi bino makasi et tika Nzambe apambola na ngila bisa OK na nyonso to ko sala oyeba que Jésus-Christ revient bientôt. Yesu Masia zoya calamité Yesu Masia zanzela to milengele to bongama pour calamité Yesu azoya. Nangina kota na kati ya profondeur ya témoignage nangana continue ya mbona kota la ngaki to sambela ngai na yo kolona pambo inde ko mwasi nde ko mbali yawe ba nyoso bazola na biso na témoignage oyo pambola pe bikisa kangola Nzambe na ngai na kombo na Yesu Masia mutu nyonso akoka makambo yo apambolama na kombo na Yesu Masia. Amen. Nzambe apambola yo na yebike mikolo lekaki to ko parler sur na ko lobela mingi na kati ya ba famille pe kindoki o evandi na kati ya ba famille o tozo kende ko balela et na sukaki wa na témoignage sukaki tangu déjà moi si alongwe na ndaku to ko koma place ba pesa traitement moi si maman o andimaki ko pesa ye traitement alors maman tangu zo pesa traitement abande pe ko longola ba pinyonso ba tofina penezo longwa ba tofina zo bima ba tofina zo longwa na ngina bisa mutu moko ko souhaiter te na vie na yo malade ya boye ekomela yo et puis nazo sambela mutu azolanda nga nazo sambela Nzambe maladie nyonso eza démoniaque maladie nyonso eza sorcellerie maladie nyonso ya kindoki na vie na yo ekota te au nom de Jésus tel que ba cancer tel que maladie ya ba rein tel que maladie ya sida ya kindoki tel que maladie ya folie tel que maladie nyonso au monde en ténèbres et tiens na vie na yo et contacter pour ndeko ekoluke déstabiliser foyer ndeko vie na comment qui déstabiliser vie à bana comment qui déstabiliser bana bakati ba classe bana bazotanga lisusu te pour passer souffrance leki ndeko to comment qui ka kolanda traitement toujours kende maman la 500 $, mais la pesa kaye $500. Mais ça dit que tant toujours dans le traitement dans Zolandela, bapi a zobenda bapi, mais c'est là qui passe pas de comme moi si, a préféré qu'il lui a que bon moi, a comment qui connaît la passe l'équipe, souffrance l'équipe, de quoi moi n'engagez bisayo, et ça va souffrance nous sous, ce que continue la vie à moto, et la vie à moto a préféré lui qui a préféré souffrance, et on a dit ça moi dans Nzambe, Nzambe a continué kayote, tant sous souffrance c'est là qui finayo, tant sous passe c'est là qui finayo, Nzambe a dit kayote, oh. Zamboto sambelaka, Zamboto salelaka. Et on est là, tout le monde ata passé les qui, Kangama na Yesu Masia, ata minyoko zoya, Kangama na Yesu Masia, ata souffrance les qui, Kangama na Yesu Masia, décolomane côté toujours Yesu. Nazoko consoler, nazako téye, na kima qui était, nazala kinaye. Mais ce soit traitement, moi si on se paye ce traitement.
Et que ça, moi, je suis bisinga, bi papa, dans son comprendre, dans son PC traitement, mais ma capo dans son mona, et c'est sous ma cama normalité, et comme ma cama bondoki, pour biso, dimension dans son PC traitement, et c'est là que normalement, faut battre, babika, mais dans son mona, le cola, dans son mona, ma tofi, ma pi, mais le cola malade des yeux sous ma casse, en tout cas, le canon moyen, bon, le canon sur la carte famille, oh, on est pour vendre. Comme sur la sambeli nzambe na binzamba tamusanga nzamba kondoinga na ekeko luka papa o abotie na ekeko luka papa ndo fana musika ndo fana ko kota mboka lokola kota sele na kero luki papa na fana ici na bi papa moi na bela batu banga kota lete bakima ne tuza ko tolekisa batamoko ya pasi makasi alors ndenge zabwe na ngina yeba ezanini ne papa bandiko ebisanga aminga na sali kamote ndenge zabwe zaba noko na ye bandoko ne mutu bosale boye mais bandoko bosale boye pourquoi pour facture oyo ya libala oyo bosala oyo oto salaki ngai leki na salaki ezalaki facture oyo faki bango bandoko basala nzoka mwana ngai azalaki tour ya bandoko biso toliaka lokola na gili kelemba bano ngapoko na boti mais tokabola tour ya bandoko bazali tour ya papa bazali tour ya bandoko bazali ya mwana ngila biso vérité mwana oyo maladi oyo asobela banoko na nde bazo réclamer facture wana babi facture esa makabiente facture wana ezalaka fallait bango basala mais ba papa nde bakine ko sala yango nde kona ngila bisayo mabota ozo mona kindo kezali libota ozo kine ko bala kindo kezali libota oyo botami kindo kezali nde ko soki Yesu te soki Yesu te to okimela wa soki pa Yesu te nde ko pasi na bandiko solo na ye alobi men ndenge zamoye leki na ngai pe azalaka wate leki na ngai za mboka kwamu leki na ngai swa réclamaka promneza nini azo réclamer taba jour osalaka facture ezala mutu moko o asalaka kinzondi na suka yango leki alobaka po baka na taba moko mais leki na ngai alobaka ke fallait kopesa taba mibale mais mutu wana asalaka kinzondi ye andimaka malgré bino boyokaka te nde ya mwasi ko leki na ngai nde nazoba boye aza na mboka aza na kwamu ye nazo réclamer taba moko wana donc ndeko tokoti na bitumba na deux familles kota papa na kota mama tika na ebisa ndeko ya na ngila ebisa yo place zo ke ko bala tala place zo kota tala yo bitumba kutena bo ya mariage le mariage ba te baby na ngila bisa moto moko mariage la ka combattre pourquoi mariage la ka sacré ya mo za ka combattre même na terre wakala na ancienne alliance ezaki soki moto abali et ben donc ça honneur la famille mais soki moto azo kola azo balate et ben donc ça kola malédiction pe soni na famille parce qu'on a terre wakala ezaki na biloko mibale ben donc ça la soni ezaki stérilité na célibat ne ben donc ça la soni na terre wakala au monde la famille ona ba yo ka soni po na kati ya famille ba stérile baza ya moni Abraham na Sarah ba ndeko bunda po ba soit le fils ka ta mwana moko ya moni Anne abande ko bunda po soit le fils ka ta mwana moko po ayeba ke ezaki soni na kati ya famille bako tcholanga bako finanga bako banga abota kate ya moni na makambo tali seliba tangu Jacob aki po akene ko bala Rachel bazu ba pesi Léa po balobi na mobeko na biso ba pesa ka jamais leki ba pesa ka jamais leka kende ya yatikala le na kati ya famille bitumbe kontina mabala pourquoi bitumba libala e bandi lelote e bandi utakala ya omoni ba mariage beleza ko beba ba mariage belé koti kindoki ba mariage belé e koti makelemba ba mariage belé koti kintsugi ya on na bisande ko moko ba sala likelemba ba mariage na kata famille na yo ba sala likelemba kindoki na kata famille po bino bobala te po bino bokende te ba bi ke soki pe bobali bobala bato atina te bobala bato valeur te ne ba tia kindoki na kata famille ba sala kindoki ya mona tilelo ozoko commencer ba âge moko obali na mute et puis so yo bala okuta na bitumba tamusu ba polelo mobala mabe akobundela akobundisa yo mobala ko za tamusu na sorcellerie moi ça ko za tamusu na sorcellerie nyoso na po annuaire yo po vina yo beba ndeko abisinga abi libala ndenge za na bongo mais luka moyen on va sa famille na biso mobimba to vana to loba ndeko tellement na zonga ki na boy ko expliquer bato na bandika ko sambela nzambe na bandika ko sambela nzambe moi so zo pesa traitement mais comment moi so ebisinga bina mo lokola ba pi esili mais tant ba pi esili et comme je suis comme mai ndeko mi obima mai comme obima ebisinga oh gloire à Dieu mai ko esalike malade bandiko koma na suka ndeko nzoka malade bandiko s'empire lisusu
malade mani ko s'empirer mbala moko et ko salake na kati ya mai on attend so bima olie mai abima yemoko et bandi so ko bimisa makila makile komi soki makile bimi au mona et bimi na et komi faut attirer na 4 grammes to na 6 grammes ya makila makilo moni sili attirer na 6 grammes bien 4 grammes faut pas songi ça na koma ki sikoyo na pomo ba tofila ba pite mais na koma ki soki makila et soki ka makila bimi faut oser la prêt okele ko soba ba sacha makila pour makila na ezalaki na moba ndeko mona na o fona ke na soba ba sacha makila okoke soba tam sur 5 sachets par jour ko monter 3 sachets 4 sachets pour la nango makila komi ko sila mais tofina na nzoto sili atika la pomo makila na ekotala ndeko na ko kauka passer leki oh na kubisa ki nzambe pourquoi pour na tika ki nzambe te na bane ko sambela toujours na zoluka nzambe ya na bisa mutu moko pas sur linge bomayo bandoke ba ngiba bomayo ko kimate kota musino na kata prière kota na ko sambela continue ko sambela nzambe zanga te na longi sayo ya na bisa mutu moko zona na makambo ta na zoba ko sambela zo numéro na ngabenganga na ko aider na prière na plus 243 85 88 17 579. Ce que je suis pasteur Dieu m'équipe mon ma prière. Na oyebi sayo makamunini oyo ko sala pour olanga vina yo na kati ya profondeur. Na bande numéro plus 243 85 88 17 579. Ne koni ne salama tellement mona ki souffrance passe le kimingi. Ba ko pesa na invitation moko. Invitation na ba pesinga ezakina ki ne côté ailleurs. Mais le coup de comment qui chaque jour faut bongisa 35 000 fois 5. Le coup de sachant qu'il a faut appeler ça y est 35 000 fois 5. Donc comment le coup de punition 35 000 fois 5. Bâtir la sachant qu'il a pour à vivre. Et comment il se dit qu'il est bimi et ce ça là que azo bima azo comment parle. Ce quoi comme il parle donc cancer comme si quoi bimi ça makila. Ce qui makile bimi makile ko tondawa. Au moins pas makile sili. Faut poser ça 5 sachets. Bateau on est ko zone ça makila bazaki plein pour na koluka ko zone ça makila. Ndeko bayo pesa invitation moko na ke nokote à quelque part. Na kwa ki pe okata musala nzambe. Na bisi famille na tiki mbonga basisha makila. Mais na ke lokola passe komi. Lokola souffrance eleki. Na ke na place na okende. Mwanda bo pa molanga yo sunganga. Ndeko na yo kende mboka mo fana ke kikwiti. Après na ke de chikapa. Mais tant na komi na kikwiti. Ba ndeko ne ba yoki ke na za na kikwiti. Malamoko na sima batike ko sa chantage. Bato bayaka kotala te. Bato bayaka ko sunga te. Mais bandi ko belela babine pasteur Akimi. Asundoli moi si Akimi. Pasteur Akimi de komandi ko tamu sama sama. Bakena voix même ti ba pas dans l'église. Batemi soka prière si ba pasteur na vena Akimi mukola ko ya poser makamto ko sala ye. Pasteur na vena ki bazo benganga ba mi papo Kimi na vena Kimi te na ke ko luka passe le ki souffrance le ki. Chaque jour bazo ngi sama kila fo na zalawana. Mais place na zaki so na zimbongo na bande ko zanga te otina mbongo makila. Po bazo ngi sama kila. Po cancer et comment il colle makila ya mona zo bisa moto moko maladie na vie na yo kotate maladie na vie na yo yate au nom de Jésus ba maladie nyoso complication na vie na yo kotate ndeko na zo yebiso makambol nzambe atiaka maladie te nzambe zakana maladie te maladie euti na monde à ténèbres maladie nyoso eza monde à ténèbres maladie nyoso euti na monde à ténèbres ya na bisa moto moko ce qui malade koti na vie na yo e ko nuire yo e ko melo pasi pele na famille pasi ndeko na ngina biso makambo ozoyoka mokaka omona ngote ndeko na bosana na komaki ata suki obi olate lamba otie lamba otie sengle otie chaussette na kolate lamba ta biso na sapato na lati chaussette moko na bosenke fanala ta chaussette ta biso so volo lati lamba o bosani sengle pour pas problème passer les qui mais ni en sera sur ensemble là nous avons besoin de ça toujours Guillaume je suis avec toi nazanayo ne comment bon de la pour la matemazo bika mais na ngi bisamoto moko nzamba tikiote nzamba zanayo azana partout nzamba kolano partout nzamba tikiote souffrance na yo passe na yo elingo baten nzamba tikio bando kia fali baso bundisa yo elingo baten nzamba tikio na ngi bisamoto moko nzamba zanayo ndeko basalinga chantage babike déjà pasteur Akimi nzoka place na kenaki na kekoluka ndeko moko mususu na bimi na uti koteya
nazwi mbongo bapambola ngai nabi ke lobi na bato bakangisaki bapesinga mbongo nabi lobi nazonga Kinshasa pona ya na luka moyen na kene ko supporter na zongela traitement oyo babande ko sala ko zongisa makila po ezosenga mbongo na famille pe kotoyo esika zaki bato bazobelela babina nga babi papa tinda mbongo sunga ndeko chaque jour na koma lokola moumou esclave na koma suka téléphone sonata mutu musu abenginga poasenga nga prière na bandi na bino nde baza babenga nga pola mbongo tabisu babenga bapesa nsango mutu akufi ndeko pasi oh nazo sambela nzambe nzambe alongola pasi ekangi vi na yo nzambe alongola minyoko souffrance ekangi vi na yo nangina biso ndeko na mokilo ya samoi na se oyo soki osambeli te soki obondeli te oluki nzambe te bandoki baoluka badomine yo soki oluki nzambe te bandoki baoluka badomine ndeko na bima na tongo nango na bimi mpona sala voyage nazalaki na basaki nazalaki na biloko nyonso na mbongo bapesaki nga na biloko na okende basomba makila nasomba biloko nyonso nzoka monde ya ténèbre babandaki kobongi babongisaki makambo na bango nyonso po adestabilize nga ndeko na mona na tongo mpo ezalaki na 5 heures ezalaki na 5 heures molili nabimi deja mpo nakende na agence nakende na ebongama mpo nakanga deja kitisa liboso mpo lobi fo nazonga deja mpo ka mokolo nazonga Kinshasa lobi deja tokoma ndeko ntango nazobima nakutana na bato moko bato nakutana bango ndeko natikala komona sorte ya bato wana te nakutana bato moko 8 mais bato nakutani na bango bazoloba te maboko na bango esa toujours mouvement mais ntango na nina leka namoni bakangi nga nzela na leka te na visa viboyo nazoyebisa yo bakangi nga nzela na leka te alors na nina leka bakangi nga nzela batikala koloba na nge eloko te namona mbala moko abeti nga lokola nzete na mokongo mais ntango abeti nga nzete letanga na kita pasi na tombola elongi boye namoni su motu te na basaki na biloko na nga nyonso eke Jésus bayinga biloko nyonso bayinga basaki bayinga biloko tilelo nazaka na mwa cicatrice mona na loboko nenga sima ndeko nzete babeta ngai bato bazoloba te bilongi na bango ezomonana te nayeba te ya monde ya ténèbre to nayebi te ya monde visible ndeko ntango babeti nga nzete leta na kita na tombola elongi biloko nyonso na mbongo ezalaki na kati ya saki natikali maboko pamba oyo bato mosusu baloba membre bi ndeko place nazalaki na vandi oyo na maninga kosambela nazolela bato mosusu baoleka na ntongo bazotala ngai na baoyo bayebaki nga paster atiaki mpa na bango bazoleka baotala ngai namoni bato mosusu ya motema malamba ye bapusana bandi koexplike bango mosusu balobi non na mboka na biso awa bato bongo bazalaka te mais mosusu balobi ke no bakuluna bakomi to ekoza bakuluna mais sota bato nga namonaki nayebi te soki oza bakuluna ndeko bampesi nga na ya Kinshasa te po place ndeko azalaki akufa mais nazongi lisusu esika na bandofana nayebisi bango na bino voyage esimbi te biloko nyonso bayibi nga biloko nyonso na mbongo ezali na kati ya saki ekei nangi nabisa motu moko o nangi nabisa motu moko ntango souffrance etelemaka ntango mpasi etelemaka monde ya ténèbre ndeko na nga nzambe azali nzambe atelemaka nakoti nasambela bani retraite na bani retraite ya 3 jours na bani kosambela nzambe azoyebisanga abi monde ya ténèbre bayaki babongisaki bato wana mpo baluka bampeshe yo emokola mwana ezalaki liwa mpo na nga nzete babetaki nga babeta nga na cerveau nzoka so babetaki nga na cerveau na nga nakoya na nga nakufa sur place bato mosusu ntango balinga baba oyo akufi mon subite mais lokola babetaki nga nzete erate zwi nga na mokongo nde yango wana ezalaki nzoka nzambe epargnaki nga malgré bazwaki biloko yango nabisa motu moko pasi ezokomela souffrance ezokomela yo okati lokola nzambe atiki yo te eza bitumba nzambe atiki yo te écoutez Bible dit nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés bitumba eyaka nango bitumba eyaka Bible dit ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas nazoloba na mutu moko azoba ye bitumba ondimi bitumba eleki na fi na nga nzambe soko bomanga bo bitumba eleki te bitumba ekolia mais elonga ekozala na bango te elonga ekozala na kana yo tika nzambe apesa elonga na fi na yo bakoluka babundisa me elonga ekozala na bango te ekozala na kana yo nangi nabisa mutu moko obenga ngai plus 243 85 88 17 579 tokosambela na yo ndeko na kota prier nzambe bisinga biba yaki
pour m'enchaîner, ils ont mon souka. Oh, bah, c'est qui même moi l'éternel. Nan Zambé, n'a épargné. Oh. Na osambe la nzamba épargné tout le monde en danger. Tant que bando qui va se lukayo nzamba épargné yo. Neko nyonso bitumba pour la kene ko bala. Nyonso bitumba pour la kota ki na bitu famille moko. Nyonso bitumba nzoka bazo luka ba mo moi cité. Ba comment iko lukanga. Ba luka ba déstabiliser ngai. Ndeko sika na yaki. Ndeko na bandiko sambela. Na bondeli nzambe moko mususu na kutala mama moko nazo prier. Mama nazo prier. Tant la sisi na vandi sur ko na va na église on va la permanence. Nous avons une famille qui moyen sur exacté. En tout cas, programme est changé. Nous avons une biscade. Nous avons une maman. Maman. Pardon. Nous avons prié, nous avons six prières. Nous avons dit que place pour nous sambela. Nous avons dit maman à côté. Maman n'a pas dit papa. Nous avons dit pasteur église. Nous avons dit en tout cas pasteur église azate. Nous avons dit pasteur moko awate. Nous avons dit non. Pasteur awa en tout cas pasteur azate kaka ngai nazan missionnaire. Ndela ki côté awa abi papa kasi nazo kaka pasteur nazana problème. Na beza problème nini? Abi singa bi papa nazana problème moko. Moi na ngai akota ka science occulte. Tant moi na côté science occulte, si on ndenge zapo na minute soyo, bazo senga moi na sacrifice. Si on moi na kokite a dévoiler secret nyonso. Ndenge to zapo papa, moi na ndako ndenge za na kufa. Ya bazo luka ne fils que pasteur awa. Akene soyo moi na kufa. Akene ayambolata pour moi na kufa. Na bisi maman la moi c'était bon na l'église papa promet zate. Na luka batu. Tina na ba frère bo ke rozoe. Abi na minute bazo senga sacrifice na science occulte. Ndeko kama kama zote ayo. Parce que sacrifice, mais sacrifice au bazo sengaye, bazo luka, babiso qui a précité après ça $50 000 12 heures. Mais net toza boye, toza déjà, to commis déjà 9 heures. Mais 12 heures, to tikali ce qui a quelques minutes, quelques heures. Pour appeler ça sacrifice, ce qui a précité, balobi azo lekaye mon kombeka, nengazana 12 heures fois kufa. Moi n'en pas à maître avocat. Aye, baye naye na quatre églises. Tant baye naye Nathalie, n'abisi nabi est-ce que le kola banana koloba n'abisi ezande n'aba ko expliquer nga abi papa des ati du na zokufa faut appeler ça $50 000 yaman ce qui n'a pas 50 000 te faut appeler ça sacrifice à 10 personnes 10 personnes à couper ça à ta bato quartier ba ibisi nga na banana na banana nga après que celui ça na bato quartier na klabi ça moto moko monde de science occulte monde de ténèbres ce qui va pécio lelo lobby ba koluka ba botola yo ya mona mba ko tanga fani na ko comprendre science occulte so ba ngaba kotisa na un jour muko musu ne ba ba pesa na $20 fait voyager moi si muko musu ba ngaba ba senga ngo un jour ba senga ngai 50 000 to ba senga nga sacrifice ya ona ngina ba ki se sur ebisa yo ko kota science occulte te ko kota te pa satana po satana soka pesi na gauche na droite sa bombi machette na droite sa bombi marteau ndeko line lekaki ndeko wana aye afukami nazaka kuilo nifite maboko nazaka pe na maite nazaka pe na croate nazaka pe na bouchite mais disi la est-ce qu'on dit ko yamba Yesu abi oui papa na yoka kabanda bo mwana ngai ndenge nazaka la bi nazala trois sortes ya science nasela ka science occulte nasela ka kabal jif nasela ka exorcisme abi exorcisme noko nanga muta kotisanga noko nanga azalaka grand sango na côté ya bakikuti kuna bien ta kotanga exorcisme abi nazala trois sciences mais science o bazo senganga eza le mystique de rose croix abi rose croix ne bazo senganga sacrifice mais la science wana makamanga pe no sura ko beba na bisi na bien bisa science occulte yebisa rose croix yebisa exorcisme yebisa niyo soza na mokaba jif yebisa mo eza na mutu moko akufa na kulusu comme on est Yesu na bisi fomo maboko oyeba Yesu Masia étant Seigneur et Sauveur nego taka bandika kolo Yesu na yabyo na finanga na ndimi kote kati nanga bikisa na kangola ngamba na moni mutu aganga tango aganga koi na se mais tango koi ndeko ngamu tunazala ba problème na osabe be mu pona mutana ba problème ya ona ina bisa mutu moko nzamba tika yote nzamba sana yo tango agangi mala moko na moni baba na loboko na ye basala tatouage ya nino ya lisu netango ayeko lamuka expliquer moi parce que pouvoir dans la lisu ya le boko lisu na ngona zaka suki na tiekoye na lisu za le boko na mona ka nyonso ce non loba makambo kanzana za prophète mais makambo na koloba ezaka exact pourquoi pour na zaka na lisu
Alors binde na zaboye ceux qui bazo benga maître benga maître avocat benga maître ya science occulte mais pendant que azo ba makambo wana azaki na code boko ezaki na kingo na ye ezaki code batia caché code wana ezaki na caché mon code et là eza biloko mo ba jeune garçon balataka mingi na kingo musu ezaka pona fantaisie te musu ezaka pona esthétique te ndela ko comprendre musu ba code na science occulte mais ba pesa code wana parce que code wana na kingo na ye ezalaki ba koma code na ye ko asela kana science occulte nde siko mako ekatani et puis code na limwe sur place makambo na zo bisa yo nzamba zo kana likolo code limwe sur place nde siko yo téléphone yo bandi ko vibrer tant téléphone vibrer ala kisinga na monde la na temple ba bengier ba komelier ba komi méchant tu es méchant pourquoi tu as fait ça na ngina bisa mutu boko Yesu Masia azana bon mode Yesu Masia azana nguya ko le kamonda ténèbres Yesu Masia azana nguya ko le kamonda science occulte ndeko ba komelier ta ba kisinga ba komelier méchant tu es méchant donc monde à ténèbres va comprendre que mutu alongwe na kamoko ay ko kota na kamususu na ngina bisa mutu azana kan Jésus tikala kana kan Jésus kokene na kawana te monde à ténèbres ça le côté pepese le côté bando ki ba kopese le côté bando ki bazana le côté ba pe na pouvoir te loba amen ça va pas moula yo benga la piste 243 85 88 17 579 alors tant de quoi la muki nende quoi to bandiko solana ye mbana moko vina ye sotali le lenge na ye corporellement vina ye omoni ke mutu penda a changé ajoute délivrance sur place ndeko l'obité sur place mbana moko ndeko ta ajoute délivrance alors maman na bandi okama babi papa to zela 12 ans la bi nyonso déjà si le ko ba komele méchant nyonso si ndeko to fana na 17h azela liwa azela attaque na ba téléphone biloko na bango nyonso baby bazo benga été bazo sala esilité biloko nyonso baby nde ba komele ka méchant nyonso baby sur place na bandi ko pesa enseignement mais maman na bango yoki bongo abi papa na yoka nzambe famille na ngato sambela raté na église de réveil mais na yoka nzambe na mona nzambe te mais lelo na moni nzambe akima mbanga nda nde muto kena osula nga mbonga voyage abisinga bi papa mbongo nazo pesa yo mbongo apesa nga notanga te eleki mbongo oyo na bungisaka o bandoki bayibaka oyo bato bayibaka batamokili o bayiba nga na nzela voyage abimisa mona soma la bilamba koleka bilamba nga na zonga na mo ndeko ngena bisa mutu moko le monde a ténèbres zo bebisa luke détruire lobi nzamba ko zongisela yo alléluia babenga ke les réparateurs de brèches. Pourquoi les réparateurs de brèches? Pour réparer, il n'y a jamais ceux qui ont été bonga. Réparateur, il y a ceux qui ont été bébés. T'as la vie des ceux qui ont été bébés. Mais il y a un réparateur de brèches. Oya bongi saka. Bengangai, plus de 143, 85, 88, 17, 579. Ils ont un réparateur de brèches. Oyo sokateni a bongi saka. Il y a une Bible lobby. Maintenant, nous sommes tous en panzam. Bandi Makenzambi Azali. Et il y a le rémunérateur. Les rémunérateurs, Azam au fouti, aleki ata fonction publique au fouta, aleki ata mambali kelema au fouta, yokota li kelema kimo la mbongo, banque eta mswe bloka mbongo, mais le rémunérateur Jésus, Azongi Saka, ndeko ba pesanga mbongo ba pesinga leki mbongo, o ba beta kinga nzete, et leki na mbongo na soki yana na bisayo, soki satan zo kundisa yo, nzambe quelque part azaraka, azota la pena foi na yo, azota la pena dimension makam na yo, na ebisanga nzambe, na kuta na makambo na vinanga, ndeko po nzambe azo préparer na makaminene, nzamba no préparer na pona bataille pona bituma minene, ayebeke moi no so bundi bitumwa longiango, c'est que yende aza disposé yako sa makaminene. Ya na biso nzamba préparer na souffrance ozomona lelo. Et la préparation. Joseph va écouter la souffrance. Joseph va écouter souffrance. Ne akenda ki ti ba ndekole ba tindaye na Égypte. Tu sais comment en Égypte, ezaki po akoma roi. Yango Joseph azo ki charge ya famille. Tamazu charge ya famille. Abane su ko nyo commenter azo ba kenazo bimisa. Pourquoi pas yeba ki déjà souffrance na yebi na mo na kola na souffrance na za habitué na souffrance ya on a dit ça moto moko ba passion nzama le kisaka yo ezala te ponza ba boma yo ezala te ponza batika yo na makambo nzama zo le kisayo nzama zo le kiso po ayebi que lobi o sa makaminene lobi azo préparer na ba grande chose a tika nzama pa pour la yo plus de 143 85 88 17 579
ndeko na même so kotika yesote kotika prière que ndeko tanga bondeli tango esali ke ndeko yo maman yelinga mbongo na boy ko tanga monta alinga mbongo apesi na mbongo wana bapesa kinga ezaki mbongo bafutinga te mais ezaki mbongo ya oye mataki na senge ba mpe mbongo te mbongo e matie posa le matie abi mwana na papa wana déjà kokende $50,000 tonga to pesa papa tonga to zo wapi ake abi papa na pesi nzambe na yo yana na bisa yo moto nzamba sela bolam okima nzambe otika nzambe nzambe zo sela ka action de grâce kolemba te dans la pesa bana nzambe conseil na moto benga ki olobi prière o français la yo sala sunga ba fele sala boy ngati na zo pesa na yebike na pesi ba fele yo soke ko la makamuna yo etali yo malédiction di ko na yo mais moi je sais ce que je sais na pesi ba fele nga na yebi na tongi église nzambe yo oyo ke sala nga na yebite nga na tongi église yo nga na nzela so na zo kene même aveugle même pasteur a na bis na zanga te ko bimiselo na pesi soko ke sala fati promesse te nga na yebi na pesa ki nzambe yo na bisa mutu mwana mutu zo ki déception o mutu escroquer que mutu akendaki na oya yo mutu asala ki bonenga bisa yo na mutu na yeba ko pesa ki nzambe makala moto ezali kwa mutu na ye tika nzambe apambola mutu zola nanga tika nzambe apambola yo mais tangu mamoyo apesi na bandi okumisa nzamba na bondeli nzambe na poti sous prière à 3 jours pendant le mois esika nazalaki pona ese lokola 6 jours na ngina bisa mutu moko vi na ngai komaki via prière vi na ngai ko losambo nde nazabo na mesala via prière tilelo nazotia yo nzamba zokanga na lala kana mbetu te tilelo vi na ngai so na lala na sete so na lala na carotte na lala na tapi so na tapi te na lala na kiti titongo pona mesala vi na ngai za via losambo via prière o tika nzamba apambola yo tika nzambe apambola yo na bitika nzambe apambola benga biso na plus de 143 87 88 17 579 ndeko yo abandiko zo ba fermissement maintenant abandiko zo ba fermissement na pesier ndeko frère a commis vrai frère a commis côté ya sangoma la tika nzambe amona yo tika nzambe apambola benga biso na subisa pona lelo na ngina biso témoignage biso zo continuer okolandanga oyeba ndenge na zonga ki Kinshasa et puis makamni na kene ko kota na kene ko kuta plutôt tika nzambe apambola benga biso na plus de 143 85 88 17 579 tika nzambe apambola yo na chaîne kitoko chaîne malamu oyo poni na EHP Media Nzambe apambola yo tika nzambe apambola ba réalisateur nyonso tika nzambe apambola ba ndeko bazo pesa biso espace na mutema malamu poto sala témoignage tika nzambe apambola chaîne yo ekene liboso etombama efongama nzambe apambola ba ndako na bino apambola papa apambola mama na bande su numéro benganga toko suma na prière vina biso ya via le sambo to mata bazamba ngomba ndenge na lekina biso bona uti ngomba ko sambela uzana posa prière benganga na ko suma na prière tika nzambe apambola yo tokutani à la prochaine ciao HP Media, la chaîne qui vous édifie.